Toye lisusu na toye ko continuer na lisolo na biso tokataki lobi. Baoyo babengaki nga mpona kotuna nga lisolo ezalaki ke papa moko azalaki professeur, akutanaki na mwana moko ya mwasi azalaki kotanga kuna place ya bandaki na universite oyo abandaki kotangisa. Pa mwana wana azalaki na famille te, papa te, mama te, azalaki kovanda na kati ya eglise. Lokola aza kovanda na kati ya eglise, papa wana alobi ke azwi charge na ye, azweli ye ndako, akomi atie ye na esika moko azovanda, alongoli ye na eglise place aza kolala. Mwana yango azokende classe, ye mpe papa wana ye moko azalaki na mwana na ye moko. Azwi sikoyo bazokende classe. Mwana yango ntango ake akutani na mwana mwasi oyo papa na ye azwelaki ndako, azalaki kosupporte ye. Mwana yango ya papa wana akutani na ye fille wana, alingi ye. Ntango alingi ye, mwana mwasi aye kokóma na zemi. Yake pa papa na bango, ayebisa bi papa: obanda koloba na nga mpe nabala, nabala, nakomi na mwasi, mwasi wana akomi na zemi. Papa alobi: lukela ngai mokolo oyelanga mwana wana, na oyelanga mwana wana namona ye. Papa ntango avandi na ndako, amoni mwana na ya mobali azokɔta na mwasi oyo ye atieli motema ke soki asilisi classe abala ye. Nde epesi papa kanda, abengani bango: olongwa wana, kende, mwasi yo omemeli nga ke ozwi mwasi ya kobala ye. Abi: papa, mwasi nayebisaki yo ye mwasi malamu, aza botosi mingi. Papa vraiment asilikaki makasi, abengani bango. Ayebisi mwana wana: kaka nde bobima boye, zwa biloko na yo, bima na ndako oyo, kovanda su na ndako oyo te, kende. Mpona mwana mwasi ayebi ke papa azosilika mpo azwi zemi. Papa azalaki kozelaka asisa classe, apesa, amemela ye diplôme. Papa ye mpo na ye ke papa azosilika mpo azwi zemi, nzoka papa azosilika parce que azalaki na posa ke ye akóma mwasi na ye soki ye asisi classe. Mwana yango, ndenge papa abengani bango, akomi kovanda na eglise. Mwana yango mpe ya mobali akomi kokende kolanda mwana wana kuna na eglise, bazovanda. Nde mwana mwasi ase décider, alobi: malamu nakende nakesenga papa alimbisanga mpo nayokisi ye soni. Mwana azongi, ake kosenga papa bolimbisi. Ayebisi papa, papa alobaki na eloko te. Nde aye kobenga ye mokolo mosusu, abi yaka. Ayebisi ye: soki omoni ngai nazosilika boye, parce que ngai nazalaki na posa ke nabala yo soki osilisi classe na ngaki nabala yo, mais ndenge esalami boye, erreur eza yanga mpo natikalaki koyebisa yo te ke ndenge nazwi yo na ifalaki nayebisa intention nini nazalaki nango mpo na yo. E bana na biso mpe bakoli, ntango toloba, tosolola na bana na biso, esengelaka betela mwana lisolo mpo bana basi. Mwana mobali akoli, akomi mpe na makanisi ya kolinga. Yebisa ye vérité, lakisa eke ta nzela na okende, mwana mwasi oyo nde ngai nazosepela na ye. Soki ayebisaki mwana na ye, mwana wana mwasi alingako, mwana wana mobali akoka kobima su na mwana wana te oyo ya atielaki motema. Ayebisi ni mwana na ye ni mwana mwasi oyo abokolaki. Nde likambo ezalaki ndenge wana. Donc mwana mwasi ake asengi ye bolimbisi, ayebisi aboke: limbisanga, faute ezalaki yanga mpo nayebisaki, nabetelaki yo lisolo te, kobetela mpe mwana nga lisolo wana te. Yaka kaka bozonga na ndako, comme ça namonelaka ya te na maboko ya mwana na nga ke nakende kokangela okanda mpo ezalaki faute na yo te. Lisolo oyo tozalaki nango lobi yango oyo. Lelo toye kozwa lisolo moko oyo eza ke mama moko akufa, esali 2 ans banda mama wana akufi. Mama wana akufi, akenda, mobali na ye atikala, abali mwasi mosusu. Ya abali mwasi mosusu, bamoni kaka alobi mama aye kozonga. Bamona: yo ozongi ndenge nini? Yo okufa bien. Ngai nakufa, mobali na ngai moto abomaka ngai, nakufa, mais ye abali mwasi mosusu. Mwasi wana azonyokola bana na nga, bana na nga baza na kimia te. Yango ngai nazongi, naya kobokola bana na nga nga moko. Ah, babandi ko bato bakoma kotala kaka moto akufa 2 ans passé, sikoyo bamona ye lisusu. En tout cas, kankokolo eningani mpo esalami na kankokolo. Nde baye kozwa ye, bake na ye, bakende na ye mpo bameka kotala likambo yango eza ndenge nini. Donc na minute oyo, nga mpenza naza na information ya sio ya kopesa te, mais oyo eza yango oyo nazotiela bino mwa video ya moke oyo. Ndeko afilme, atindi na audio oyo abandaki koexpliquer ke moto akufa yeyo. Bamoni ye mpe na moto ndenge bazomema ye mpo bakende na ye place oyo esengeli bakebomba ye wana. Ngai natikali na nga kimia. Biso nyonso toyoka audio na video nde tokoyeba kozwa suite nsima. Bos'abonner, bocommenter, bolike, bopartager, yango kaka nde soutien na biso. Tokomi na suka, tokomi kaka lobi na video ya nsima. Merci, bye. Bantu mutosha asa, banta mutosha asa, yule kwa mutosha asa, ule mwenye waisha kufa pendant 2 ans anafufuka, ye ule yuko mango achuchu, ye ule, ye ule mungu achuchu, ye ule mwamuke ule, ye ule maneno prière, ye ule wanaenda na ye ule ndio mwali fufukaka, ye ule mtoto wake una bwana wake ule wanaenda. Mungu anabisha si ayo ile sasa wanaishaenda naye sasa. Bonjour, bonjour la famille Quate Brutal. Wana eza événement esalemi na Kakokolo lobi ya mwasi moko awa akufaka pendant 2 ans, j'espère 2 ans. Kasi mwasi wana lobi azongi. Mwasi akomi na parking, azwi moto ti na ndako na ye. Bato bakamwe. Akoma na lopango, akutani na mobali na bana na ye. Bapesaki yo nde oyo eza moto akufaka mokolo oyo, nde mwasi okufaka ye. Ngai naye kotala bana na ngai. Yo obomanga mpona otikala kobala mwasi mosusu, mpo otikala kosouffrir bana na ngai. Nazongi na ya kobatela bana na ngai. Ah, yo okozonga nde nini? Yo moto okufaki, okozonga nde nini? Yo moto okufaki ote, nazongi, nazongi. Ah, eza événement awa na Kinshasa. Bakangaki mama wana, azalaki na commanda, na commandement jika, azalaki na commandement jika, commandement jika. Mpe namoni ya transférer ye ndenge omoni bamemi ye na moto wana. Soki atindi ye na nouveau mpe oyo ekoki na ye nde tozozela nanu. Bato basimbi ye na nzoto, alobi: "Ngai na kolimwa lisusu te, ngai nazongi kaka navanda na libala na ngai, nabokola bana na ngai, mpo bazosouffrir bana na ngai makasi." Nde événement biso tomoni awa na kaka kokolo lobi yango oyo. Mwasi wana aza mowei, akufaki pendant 2 ans, mais azongi na mokili ya lelo. Eza bikamwa.